Action. Boula Mokia Bayindo est allé Micho Boulanda Kana www.potestv.com. Tout doit qui bozalaka toujours branché et tout changer bongo version alléluia Micho Boula Mokia Bayindo tout kitaki bongo na union de chefs traditionnels africains en sigle ICTA place inde pas itokondo sala mariage otokendo découvrir bana bilaka basalaki mariage na ba chef to bakolo ya mabele ya Congo. Tozalaki bongo wana boko mona bino mo babilinde to sololaki na bango bolanda entretien ya ngai na nkumu. Bonjour ba journaliste. Tolingi na se présenter na caméra na biso ya Potest TV. Ozanani awa tozali wapi osalaka nini to bitubano ezanini to mitori banga. Merci journaliste po okota nanda kwa mutu bosolola naye oko identifier ifale oye bazali nani. Ngai nazali chef coutumier kombo na ngai Gisupa Mandeke. Nazali na mboka oyo nazali groupement Indela Kwilu secteur Kilamba territoire ya Gungu tribu Pende. Ngai nazali moko na kati ya lisanga ya bankumu oyo bengami lisanga ya bankumu ya Afrika Kongo dia Ntotila oyo kimbangu mbangu dia sweka mu mutombe amonelaki pasi ya kufelaki oyo mama Kimpamvita amonelaki pasi ya kufaki bakiteleki nabu bakachunga bao nyonso bakendaki pona Kongo dia Ntotila. Ngai nazali nkumu na eteni ya mabele ndeto eko sangana wa koluka kibokonzi na biso ekendaki wapi nani azwaki yango soki azwaki yango pona nini po mabe oyo papa asalaka batu ba yaka kosubir konsekansi ezalaka bana mabe oyo noko asalaka nyongo wana banankasi bayaka kofuta yango tokofuta nde tozali kosangana boye ezali unité toye kosangana wa makanda ezindinga baswahili bazali bakongo bazali baluba bazali bangala bazali pototala développement na biso bakoko na biso baliaka boye te babandai kokufa boye te biso tozali kokufa boye tozali kotelengana boye nini ezozanga kati na biso ifale tozongisa nde boye kokuta biso awa tokutanaka mukolo ya misatu mukolo oyo Nzambe afongolaki zamba matoi afongoli mai matoi afongoli mabele matoi ya koyoka oyo bankumu bakobanda kopesa pona mokili oyo batikelaki bango toyeba yango biso tozali bakonzi kibokonzi yango eutaki na nani nde toyebi Nzambe mpungu oyo abandaki mabele nkwa lulendo mvala lulendo yende azali mokonzi ya yambo akabelaki biso kibokonzi nde tosangana kibokonzi ya biso bankumu kibokonzi ya leta kibokonzi ya baoyo bazali na mangomba kebe eglise tosala makolo ya matuka misatu tocha nzungu evanda tolamba nde oyo kokuta biso awa. Komona olobelo ko moi très important moi na posa ki beaucoup de bino c'est-à-dire ba valoriser bino parce que autant on réclame bon nkumu c'est que rapport na bino eza na impact mo côté na kati ya mabele na bino to ezali ko soit négligence soit balingité bino côté les mapé bolobela pe okoko na bino ou comment. Merci journaliste bukoko na biso banda tozwaka indépendance mindele balobi bakoko oyo tokutanaki na bango bapesaki biso mabele bankumu bokende koluka bango tokendaki deuxième avion
tokomi kuna tozwaki independance ya musuni ya molimo te, independance ekonomi pete. Ndere bapesi independance wana na maboko ya biso bankumu. Totalaki sima tomoni bino batu boyekoli beevolie. Topesi bino yango, tokomi awa na Congo, bosali gouvernement. Gouvernement wana boyebisi biso bino bankumu batata banoko bozonga na bamboka. Na bamboka kuna bokozonga bobanda kozwa 1/10 na bino. Na munoko na biso tobengi yango milambu. Mutu abomini azwi lokolo apesio. Makambu bosambisa. Bofutisa pe mpaku. Me boye kopesa ya leta. Ezalaki bongo na 5 ya Kasavubu. Ezalaka bongo. Mobutu Ngonga ye kokota alobi te. Batu wana bazali na kibokonzi ya koleka soki totiki bango bongo. Biso tokomonana na valeur te. Na bino tovandi na bino na babiro oyo. Bamususu bazali baumbu. Me komo bozali na babiro kibokonzi to banda ko considere yango na mikanda. Ministre azalaki na biro alobi soki na mikandanga nazo somba arete, asombi arete bakei na mboka balongoli kolo mabele ya chelo boko na litama ndengo oche ya azwi kibokonzi. Banda wana kibokonzi ekima biso, yango wana tolelaka butu moi. Oyo abungisaka eloko abeta katangwa, oyo alokotaki azongisa. Kino lelo azwi ministre intérieur. Moko kati na bankumu kombo na Nsinga Uzu. Tribi Sakata banda kopesa bango barete. Muibi oyo aibaka na ndako, aibaka nano na ndako na moi. Na butu ayaka kosala formalite. Po Nsinga Uzu azali moko kati na ba chef, ayebi bukoko wa ba chef yende mutu pe akozongisa ba chef na escalier ya suka. Azali na lelo na bomoi. Abandi kosala ba arrete, kibokonzi ekomi, soki ozali na mutu ya makasi te po azwila yo arrete kuna na mboko za mokonzi te. Kino lelo tozoloba. Nde tozali koyika mpiko. Mbila soki ezali ebele okamoli, okomona mafuta. Nsapi moko esokolaka elongi te. Nde tosangani lelo tozoloba kibokonzi tobengami bakonzi. Me soki toleki awa ezala na beglise babengi biso kombo ba sorcier. Ezali na nganga kisi akolata nze akozwa nzete oyo alati chapeau. Nde bosangani na biso kibokonzi na biso ezali lisusu te. Banda Mbuta Nzinga Nkufu azwaki pe batem, azwi chapeau na ye ekei, azwi kane na ye ndenge nazali na yango awa ekei, azwi chasse mouche oyo tobengi muninga mupungu ekei, ekendaka na loposo ya pembe. Nde baoyo bazali kuna bana na biso totinda oyo akomonela biso biloko wana abayela biso ko tokufa obeboye. Nde tolomoni eloko tosangeneli awa tozali ya kokoka te. Soki omoni mama na tata babimi kolela libanda ndako nde ebembe ezali. Soki tozalaki ya kokoka tokosangana awa mukolo ya misato baninga bazali na babar, baninga bazali wapi na baavion. Mais soki biso tozali kosangana tozali koluka bukoko na biso nani aibaki yango tozali ya kokoka te ndeko na ngai. Sepeli na posma avato koma wana je pense que na eba te mindele shuba sarabino ni avato koma wana ina eba nanu pour ya n'uchulu ba abino busana mais aussi d'autres chefs coutumiers na sapi na sima ya mokonzi parce que relation ni bozana na ba chef coutumier. Merci. Na mokili mobimba oyo tozali ba chef mibale ezali chef coutumier na chef de l'état. Mususu azali te chef de l'état mwana ba chef coutumier babimisi po ba chef coutumier nde bazali na batu bazali na nation o bakobeta tangwa ngonge koki bo voter intel bako voter ya bimi chef d'état
nde bango bayaka kuintronize ye na suka. Mokonzi ya mboka yako amichaka kibokonzi te. Mokonzi ya mboka biso ba chef coutumier nde tokenda kopesa ye kibokonzi chapeau ya suka. Sikoyo ngonga oboti mwana azokende classe, okopimela ye biki, okopimela ye kaye, okosoutenir ye, okotika benemi baboma ye, okosoutenir ye po yo nde opesaki ye yango. Sikoyo mutu akomonake mwana oyo azali kotanga malamu te, yo nde okokende kofunda na enseignant ou bien enseignant nde akoya kopesa yo rapport. Mulakisi nde akoya papa mwana oyo na classe aza mayele te, bobanda kokipe ye ba television azolala pongi nini, bino bokompra mwana oyo alalaka na retard. Me biso tomoni nano te mutu oyo aye kopesa biso eyano botala boye. Biso sikoyo ozwa kaka mwana okondane nani afundi. Ce qu'on a bon si je comprends bien, ce que je ne comprends. Nous bon pesa bokundi. Pas président la au babenga gara de la nation. OK. Est-ce que na manigance na mabenyo so eleka. Surtout le bapé biso to vanda pe na Kinshasa. OK. Mo munyo so na Kinshasa. Na to monata ba chef coutumier te ba telema. Balobe na mokonzi mboka tala na mboka tolingi bo église catholique telemi o bango bandoki. O biso pouvoir faire zonga pa biso ba yindo. Finalement on a teke melo eza. Très papa. Bana mibale soki bazali kobundela mbeli, ngonga mwana moko aleli te, bazali kaka kobunda, papa koyeba te. Mengonga mwana moko akolela, eyokani na matoi ya papa koloba bozo bundela nini mbeli boyana yango. Yambo abotolaka nano mbeli oyo atikali vide oyo pe vide. Na bukoko okosala makambo nyonso, okoki kobala mwana na ngai akufi wana nga na monike akufi, ngonga oyebisi ngai nano te kuna nazali te. Nde okunda ye me okomona nga na tongo na yeke bolali ndenge nini, mwana pesanga nano mai. Yo ndongo koloba o akufa nde na kofunda yo akufaki mukolo nini nazwaki rapport te. Na maloba o nyonso wana olobi mabe bolamu bino batu ya mayele bokomi yango na constitution article 207. Bolobi ke solo na mokili oyo toyebi ba chef coutumier, mais soki tobandi kobundela mabele na bango tokokende korecourir na bango bacha cohésion na unité. Kino lelo tomoni nanu moko ayete ndengai nazoloba na monaki église catholique ezwi ke yende alingi asangisaka na telemelaka yango babengi yango Senko na janvier ya 2007 ezali na ba television soki okei na television nini TV50 bakolakisa yo bilili nakendai kotuna bino Senko bozwi makambo oyo na mboka oyo ya ngai boyaki ke bobongola bapakano bakoma bandimi. Lelo bino bokoteli na politique na article nini na loi nini. Na keipe na mokonzi ya mboka na tiki memo. Yo kei kobenga batu wana baya kocha bino bumoko. Bauteli wapi na moni bakomboli nsete na ngai ya manga. Ngai kolo nsete na yebite. Likambu bakosale kobima libungu tulu. Normalement chaîne on le bien chaîne à pouvoir batutu ba hotel ba koyo bakanda mais pour notre motuna bien okenda ko défendre nani, c'est-à-dire tant yo condamner baninga parce que les Congolais ou bakino bazo comprendre que non l'église catholique ezana pour kobundela biso pour na développement prévenir batu bazo kufa. Mais est-ce que yo ce chef coutumier que notika memo na yo ba mo kontuki za secret ko limbo ya no la biso pour ba pas chef nini na kendaki kotuna yango likambu nini. Okay, kobenga Senko ngai kolo na yo na pesa kiyo kibokonzi na sali. OK, c'est bon to comprendre wana ubatu ba comprendre. Sikoyo na okota politique angoyo. Siko pona mo mikolo pesa ki chef de l'état. Na ndenge oyo je pense que ba lelopé je pense que mukando na inango
ba mo falsifier ba profession mfumu kimbangu entre autres sur la cité vous siko ndenge pe ba ko mokosa biso siko yo opesi président Mokonza Mboka soki za secrétaire opesi combien d'années na mboka papa makambwa na mbwa bulumbo koki kotuna teke mwasi ube mubali tonga soki ekwe na moi tozwa kalisu mwinda te tocha mwinda totala ekopesa éclairage te po moi eleki mwinda sikoyo nga miracle nini misusu nakoki kosala ngai nazali mboloko eske nakoki kosumbalike yango wana nayebisi yo na ndenge olobi église catholique ezali kosala po bamoni pasi eleki bato babika seke Congo bozangi koyeba histoire ndenge tobanda mokili oyo lelo biso tozali bankumu ebele awa omoni ata mutuka etelemi wana ke moko ayaki na mutuka ata moto ata velo omoni yango na namoni no defend Mokonza Mboka okomi pena lola mende me ba chef coutumier ngai sikoyo soki na ngai po nayoka ke mwana wana azali kolela mwana onga na botaki nakoki pete ke koma azali pauvre akimaka ngai bitinda olingi oboma ye na ndima te nakokende kaka na sekuriri oyo mwana na ngai soki likambo yaka na kofuta eske yo si omona tata bino bana misatu bokei zamba oyo abomi nyama oyo abuki pondu oyo mayebo mama ye nyonso eleka na nzungu ya nani ya mama ngonga kobanda kokabola oyo abukaki pondu akotiela eka pondu atika nyama te akopesa bino nyonso mais selon l'histoire nazo yebisa yo ke église catholique ezali kosala mpona kosauve Congo te ezali bamanda bozokende kozwa na bamikili ya poto bakosenga yo batu zomi oyekotia bana batu mulongo bakende baboma église catholique yango nde eboma mokili oyo ezwaki kibokonzi oyo ya ngai ekenda yango nde ebundisaki mfumu Kimbangu na mabele na ye yango pe mutesala ba créer église kimbangiste no église catholique esalaki te ba créer kimbangiste azwaki indépendance na 1959 na maboko ya mundele ezali na église moko te ezwaki indépendance na ngonga wana ya mutu moyindo apart église ya mfumu Kimbangu po Kimbangu asali na boloko 30 ans ateyaki sanza misatu me aye koteya ya koleka 30 ans okoyoka Kimbangu abimi na Katanga Kimbangu abimi nakendaki Equateur balobi kutu awa alekaki na velo nakei na bandeko nanga batetela balobi ozambo oyo po akende lomela Kimbangu alekaki awa Kimbangu batu baye kosala ke Kimbangu akufa yo lelo ozala na pasi oyo ezali mikili wana nde lelo tozali koluka ozoyoka unité demokrasi ezali kombo oyo okei kolokota biso ezalaki kolingana bumbeko kotimela mingi politique to kote tozo na bukoko zonga kimbankameza pe nouvelle Jérusalem na kati ya Kongo ndenge yo ye awa ndenge yo ye okutinga na kufa ndenge na lati boye mutu moko aye koyebisa yo papa nanga akufa tala bilamba na ye yango yo makambo na ye nyonso yango yo na ndenge yo omoni ngai na lata boye okoboya mwana wana okondima wi bilamba na mona kina nkumu yango mwana oyo alati makambo azoyebisa ngai date tele le 13 nazalaka boye yango yo mbuta Simon Kimbangu alobi boye po histoire bakenda kotuna na mama te histoire batuna ka koko yango ya batu biso oyo mbuta Kimbangu alobi mukolonga na kokufa na bana nanga misatu kisolokele dialungani diangenda kaka mukolo wana même heure même jour kati ya babokilo bana basi oyo bokobala bango wana kutu bandumba batoko moko akobota mwana mobali nde naye kozonga
e place oyo bokomona banzinzi batondi ebele nde place oyo Niamey poli. Sikoyo ndeko na ngai nayebi te bino batu botangaka Bible nayokaka verse moko nazoleka na ngai bazobeta mbunda balobi comme bino boboyi ngai me nakokende na libota wana bakolinga ngai. Libota yango nini? Nkamba ndenge olobi ke ezali Jerusalem ya sika, yo ozali kodute po ezali na mutu moyindo okopesa ye valeur te, yango wana bozala mama libele ekatana me yebake moko wana yango wana amelisaki yo okomi mutu, benga ye kaka mama. Ezali benediction. Biso tozoluka bomoko ezala etotala toutaki wapi tozokende wapi, nani alingi ke biso tokweya na makambo oyo. Kimbangu ezali nani nkamba ndenge olobi ezali Jerusalem ya sika po totali mikili nyonso ya Afrique na bapeyi nyonso ata moko atomboli nano musapiteke Jerusalem ya sika ezali na Gabon, basali yango bien na Angola, Brazzaville, Benin, wapi toyoki nano te. Merci. Mais tolingi toyeba kaka iloko moko batu balba otolo belo mo mutuya otutolo ya mambolo bagike no soki mutu amoni yo na nzela oleka surtout ba église ba benga bino bandoki elo petambola mingi ba cérémonie bosalaka mambolo baka entre autres peut-être batu musuba yo ka ngote directement tellement congolais quinois ba zipa déjà ndingo tolo ba awa ba changer ba idée ba zo kabino bandoki même pe biso peto sa to apena l'est bande ngana mesana bino dana nazana nga l'est mais bande biso peto ba l'est est-ce que na bato balobake ba chef coutume ba kan bandoki est-ce que vous avez des sortes de chef coutume parce que ngana mona pe chef coutume mobo ba wela mabela muninga akoki pe kolimbisa me abomi muninga bosala kapena bandoki ya solo to ba chef coutume misusu bagenda ande ko bakisa pifona bango po basala batu mabe. Namoni merci yopo yawa oza mutindami. Mutindami wana ngonga atindi yo oyo na lupemba na ye. Seke malobo yo atindeli yo soki ezalaki ya mabe okokoma te na nzela osali accident. Ngonga okozwa mabe okobenga nani? Okobenga ye. Tala kote otindaki ngai. Tala ezosenga mbongo. Atinda mbongo. Mutu wana otindi nga abeti ngai. Siko yo lobi nini ya lobi no nazoluwe 4 kacher bakende kobeta. Biso kibokonzi ya bisote. Soki osalinga mabe na kozwa ndoki te. Na kobengo oyo atikela kinga kibokonzi akenda me asala na molimo. Molimo babundaka na yango te. Nako yebisa yako betela ngai yeo nga makasi ezali sute ogolanda ye po bokende kosamba seke ezalaki ya ngai me soki ezali ya ngai te ngai na koloba na kozwa ndoki ke yo kufa ngai nde na kokufa. Chef coutumier bino lelo boyo pasteur abe chef coutumier nde azali pasteur nde azali abe yende abandaki kote ya batu na ye mukolo ya misatu Bible te mukanda te article moko te kuluna na mboka te mutu po akufa ifale 10 ans 5 ans ifale akufa 110 120 mutu akoiba te mutu akotia mwana mutu zemi te mutu akotambola bulumbu te tata na mama bakosokola esika moko te. Nde bino ngonga bobandi yaya na yaya babalani mubali na mubali babalani mwasi na mwasi babalani bobandi ko viole na loi oyo ya bakoko babolobi to diaboliser bango ke bango nde bandoki bako megate na mabelo bakoko batikeli biso donc biso to na biso na te pona omeka bino me tuto ye balisusu namoni union de chefs traditionnels africains et luke kamusa ngai bo défendre ba valeurs africaines mais beaucoup mango jamais na monoko na bino beaucoup mango na monoko ba paya pona nini olobito kende na kiasi pepele kibesi ngombe nazali kimanyanga nazali olobi kimbunza pepele meto zali kokoma boye no kiboko ya koloba po développer olobia bato yo nano bazoyeba kotanga te
pona yebisa bango kosala chimie oyo po bangombe babika boye na koyebisa bango te. Yango wana tozali koyebisa kuna pe bino bokendaki pe yekola na biki biso pe tomekaki o bokoyela biso na yango modernité ya baninga mususu tokozala na souplesse pe ya kokapte yango po Afrique ndenge tokomi ezali baninga mususu bazalaki coloniser na ba français ba mususu na ba portugais lokola tozali na responsable na biso azo représenter union yo na Angola Rwanzola Meso tozali na Brazzaville tozali na Afrique tozali na Swaziland donc tokomi na mwa munoko moko yo biso nyonso tokoki kozala na communication facile yango na moni koloba na biso même na anglais loba même na lopoto po loba mais to loba te na lopoto na habité so permettre na tuno mutuna mo na lopoto na politique balubaka ton ami c'est ton ennemi en politique ton ami c'est ton ennemi tu comprenez lisanga pe bovandi awa au pouvoir nga kokuma pe ennemi nao et là on inspirant quelque question na moni les esprits unis d'Afrique. Merci na bukutime na biso ndenge tozali na ndeko na ngai boye mukolo moko akokoma ennemi na ngai te po ye azali na bato oyo azotala na mboka wana soki ye ayebisi bango teke boyamba wana nkumu bagoyamba ngai te mere ya koloba bayambi ngai wana munoko wana ndenge olobi ya lopoto koya ya munoko wana nde koya ya mabe bafongole ebandi muyibi ebandi bobaloli makambo mususu o viol o boye o bavoka bolobi otonami yende enemi nayo me ye azali camarade na ngai ye lisusu enemi na ngai mbeleke camarade ezalaka te c'est dit kana faceta oboma toko mpela na suka na linkaka oyibi namoni ba mama pe balati ba bikoti na compate ba chef coutumière pe bazalaka ya ba basi biso na biso les deux tribus les deux provinces Congo central na Grand Bandundu tozali kibokonzi tozwaka na loboko ya bomama bamfumu nkentu bazali. Ah bon? Oui, bamfumu nkentu bamama wana bamfumu nkentu bazo representer bango penza na kati ya mboka bavandi balobi mama mayele yeoyo yonde mfumu nkento tobengaka bango mfumu nkento tokopesa ye badroit na ye lolenge moko na mfumu oyo ya mubali do yango babengi na lopoto parité. Okay, na lopoto bino makambo na bozo ya kolanda biso tozali egwi songa nzila bino nde bozali singa nde bozo ya kolanda ba chef coutume iyo Bachef kutime iyo Bachef kutime iyo nye mabere ya biso moko tolingi kimia iseta savoir iseta avoir iseta pouvoir oyoki tolobi pe na lopoto yeba ke toyekola o Calmo, Nzambe, calmo. Nzambe assis, Calmo. Nzambe assis, Nzambe. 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 Oh mame. Wow. Elingi kolomba bokonzi biso uti na Nzambe. Tefeza la tango bokonzi uti pa Nzambe. Molo bake molimo azo aboma mutu. Yo posepeli. Comment tu as malheur pour nous pourquoi pas limbisa papa omoni makambo yo nyonso tozali kosala lelo ngai kombo na ngai kisupa ebandi lelo te seke ngai nazali ndoi ya baoyo bakenda ube oyo 5e tour ube 10e tour na elisu na mokili bolimbi boloko soki ezali bolimbi sipe ezali soki gere ezali pe ezali mutu oyo azali koluka ke ngana kufa siko kufa wana ebalukeli ye ya akufi ngana lobake mabe tefeza tango nalingi opesa liloba suka te mpona lelo nalingi okoyebisa bayindo eloko etikengezani bosa ba chef mer bozo
bozo comment dirais-je boza na kati ya religion ya mfumu kimbangu. D'abord religion entre autres. Bon, boza na bondimi to bondimi maloba o mfumu kimbangu alobaki. Siko nini okoyebisa na bato ne suba dutaka babenga ngo kindoki. Na ba oba ba bino ba chef coutumier boza bandoki. Na o c'est-à-dire ba dutaka na makambo mfumu kimbangu atika. Nini okoyebisa bango pe nini okokikokebisa na ba oyo bazo falsifier entre autres batavua mulebu ba mfumu bakomi bangunza bakomebele nini poko oyebisa bango take nkumu wana shusha mabele pena ya République démocratique du Congo eza na kimia poto bénéficier na nalobi boye na bao nyonso lelo bazali ke bangunza bazolanda liloba ya mfumu kimbangu tokotala bango na bizaleli ya mbuta kimbangu. Kimbangu elobi boye makambo oyo ebombana na se ya mabele ekomonana pwelele. Na yebisi bango batika. Baya tosangana tozala na bumoko, tata moko, mama moko, nde tokende liboso. Simo Kimbangu aye kolobake mbongo ja mono Kimbangu ntangu ifene si li alenza alobi na kokonza mokili oyo mbongo pe kozala ya kokoma Kimbangu pei pe kozala Kimbangu tolobi diambu ye diambu ni ntangwandi komu ngonga ekoki nano te mbuma soki ezali kolo ekomeli nano te ekweyaka te soki omeki ko bouge nzete po ekweya mbume ekokweya yango te kasa ekokweya ba etape mususu ekokweya mengonga oyo mbume komi na maturité te tozotala bino bozo bouge ekokweya te na lobi boya komu bozali kokanisa kombo ya bankoko na biso bozonga na bino na biso tozala na bumoko tosala force nde mbuta Kimbangu akomona ndenge wana akomona bolingo ezali kati wana abandi kosala kati na biso na tondi bapapa oyo batindi bino bazali na mikili ya poto bachanja ba nationalité me bachanja makilate na tondi bango botondi baya tosangana na bango kuna bakendaki koyekola teknoloji mususu bayela biso tolongwa na bakongo tokoma kosala misala ya bilanga na ba tracteur na makambo ebele awa bazali ba président provincial bazali territorial bazali mukolo ya kozonga na bamboka totelemi na bare yaya bozokende idiofa ote masua bino bogokoma bwende te ote na kolala wana yango wana na zoloba bokendaki koluka developema bayela biso developema me oyo makambo oyo etali spiritualité molimo biso tozali na ba preuve ngai ngonga babengi ngai 0R bayebisi ngai moto atindi biso tobenga yo tolamwisa yo mfumu Kimbangu tosololi de 0R à 3h 4h na lobi mfumu Kimbangu solo ebele bakoma na bakombo nayo potokoma 5h lakisa ngai ozali kati na bango oyo alakisaki ngai ezali awa na motema yango nde lelo yo ye komonana natondi bango botondi bazala na bumoko to evoluer na maloba nyonso batindela biso ba moyen nini tosala pe ba recherche na ba niveau yo tozali po tokoka kobika soki musuni ezali na kimia molimo pe kozala na kimia epesa nango zuwa te parce que ba Kimbangu alobaki bana baruta libanda ba bongisa mboka bomoni bino moko mariage ya bana bilaka na bakolo ya mabele ya mboka ya République démocratique du Congo baleli pe mingi babi mabele tekami batekisi bango mabele babotoli bango et bana bilaka ba comprendre que non tokotika ba mfumu to ba chef coutumier bongo te photo lakisa bango identité yango batindaki bongo ba prophétie ya mfumu Kimbangu bino wolandi kumu ndenge ayanoli pe na ndenge amonelaka makambo na ndenge na ye politiquement religieusement
o etali spirituel non surtout bolandi bino komoninga lobi et nakoko silisi émission te sans pourtant na remercier bana bilaka oyo bazalaki boponga nazalaki motinda mina bango muna kendaki komemela bango buku na bango na kitiki na nkumu na kikopesa bongo mbote na mbuta kasongo mutsembula donc yo siko za kuna na France mbuta songa nzila yo poza na France joboke jema yo poza libongo na kipe kopesa mbote bongo epai ya Coco Sandrine ba ekula ngoma yo poza la kiwana inakie kopesa pe mbote bongo na mbuta mbuta matiki donc te yembuta te Coco matiki diantoti la kuna na Londres bisiko zali donc na bike oza toujours na esengo to ozalaka toujours na esengo ko mona ngai Noël tanto ko présenter bino émission na bana bilaka nyoso bisika bozali na tondi bino botondi mingi et le big manager Ado Panzo mfumu wa Kongo mwana mfumu Kimbangu yepazala ki pe Jefferson pe oza pe branché toujours na Botes TV. Donc, vous allez toujours brancher pour nous relancer l'émission d'Abino. Boulamo Kabayindo Tokutani à la prochaine fois. Mais, n'a pas aussi listé, sans qu'on ait remercié l'équipe technique, c'est la Gibongo Chiso Tamboué, Denis Boué, la coordination à Noël Tanto et les big managers Ado Panzo Mfuma Kongo.